Hello, coucou ma grande famille. Bonjour, bonsoir, ça dépend de la vidéo nanga. Ezanga wabino coach face na encore et toujours. Mwana mboka kandenga lobaka. Avant tout, tous les ksaime kolo na pimaratalo. Nzambo ya bateli bomo inangai coach face na yayo avu abonné nangai. Abateli biso banso pe na bateli spectateur nangai à travers le monde entier. Tous les sera toujours nzambe wana na première position mes amours. Yenda za na liboso d'activité na biso misala na biso bandako na biso couple na biso pe na vie ya bana na biso totika ye na bisika elongo bami et le reste ça viendra toujours après topesa papa lokumu pe masanjoli na kimbo zongo mboka. Merci Nzambe na koyoka Yoshua Masia, les lions de la tribu de Juda, Nzambe na bana bitike, mobale na bavive, papa na orphelin, to peso merci. Pour na bolamu oyo oza ko accorder biso butu lokola moi. Bikamwa na Nzambe oza ko inonde yango jour comme nuit na bomoi na biso. Loboko na oya nguya Nzambe oza ko simbola na bomoi na biso, na bavi na biso, ba couple na biso, bandako na biso. Papa to ekopesa o merci. Elohim El Shaddai Adonai na benga ka le Dieu de l'univers. Papa zwana olo komo pe masanzoli kembo zongo mboka yo na ba merveille na oza ko batela bomo ya bana nanga libota nanga ndako nanga ba projet ya vie nanga pe bomo ya baboni nanga papa to eko tika bomo na biso na maboko na nyonso o eza ko confesser kombo na ote musika na bomo ya ndako nanga page na ngai bomo ya babone nanga pe na ba téléspectateurs banso à travers le monde entier o ba ko tomber na ba vidéo ya coach face na papa na eko tika sujet na biso pe na poko na lelo na maboko na nyonso ko bimana munoko nanga nazala ka instrument pamba ezala yondo za ko transmettre bango message direct ekita na mitema na bango ezwa esika pe esala ya makambo ya kitoko to détruire nyonso ya monde austral to détruire nyonso ya ba radar sans fil ba communication sans fil na kati ya page na nga monguna za esika moko te to bombi bomo ya ba video na ngai moko ba abonné na nga to mitiki na se na 30 degrés sa mwana na zala na biso ni bande etiki na suka na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille Kandenge Tolobaka. Présence neza déjà na biso elongo. Apanjo kwetu ici c'est chez nous. Awande pa na biso la seule et l'unique oyaza ko sunga bande kunai la marraine de tous. Oya lobaka toujours. Abonnez-vous massivement à Panjo Kwetu ici c'est chez nous. Awande pa na biso. Likez, commentez, partagez bandeko. Coach face nazo singa aka na bana na e partage ezala ya makasi massivement sangwe kende balobi musala nde toujours ezoleka maloba na kati na page ya coach face na merci mes amours d'être là pour moi bozo zala tozo mona ka abonnement ndenge zo matana kozanga ndenge nte ko boma nzoto pona bino vraiment trop de love à vous na lingaka bino tellement ebele to zala wana mes respects à vous, mes respects à moi. Bana baso ba na kati ya formation na kitona na obimisa ba DSP à solo baso baza ko kwesa mibeko na divorce na kati na bandako mabala na kombo na Yesu to ko tambola na kati na nguya na epe to ko nyata divorce infidélité to ko buka yango. En tout cas mes amours, partagez, commentez, likez. En tout cas, bo taguer ba ona no ba ebinga te baya. Lobela bango la seule adresse ezaka awa na page ya coach face na babangate. Ici il y a toujours à boire et à manger. Au kotika ko pretenga mato eluka place vanda, concentre-toi, tu auras quelque chose très précieux oyo ko bakisa implice na vie na. Yango lelo na poko na lelo to yena no ko solola. Tozo solola na bandeko na nga ya basi mais semaine tozo banda na otage trop ba papa parce que bana na nga mingi boko bana coach face na ndenge nazaka na ba mama nga na yebisa bino. Je suis une femme. Moi, si nda zala kondi andako. Moi, si nda batela kandako. Moi, si zana ba rôle belé à jouaka. Alors, c'est pour cela que ngai coach na bino naza ko s'intéresser na ba maman trop parce que biso ba maman de to simba kamakambo. C'est lui qui trouve une femme trouve le bonheur. Oso comprendre. Alors mobile il fait que déjà moi c'est assez à lundi. Moi c'est à mon doigt kota du jour au lendemain formation pour na ko améliorer makambo belé na vie na e. Bo silikakate bo imaimagate pour aner ka biso batanga ka biso parce que moi bato motuya. Les femmes ce sont des êtres très cher na sena mokilio. Des êtres aimés très chers, très précieux na sena mokilio nzamba valoriser biso. Alors tango nga na fige miso na nga likolo na bino bo banga te bo yebake biloko malonga ndezo bimaka na kati na biso.
Alors le lot ko solo là, bana basio, les femmes qui ne se donnent pas de valeur devant les gens. Comment une femme elle peut se comporter devant les gens? Comment une femme elle peut se donner de la valeur, de dignité? Une femme se transforme une pierre précieuse dans sa vie. Le lot ko solo là. Ya komona lelo bana basi ebele ba koma mbeyambeya ba sisa ba valeur na bango likolo kaka ya komikitisa valeur ba tu voulais se faire voir. Ezana ba milliers réseaux sociaux, ezana na ba milliers totambolaka na ba camarade kaka yondo linga komi lakisa ba mono toujours ya ile ya ndroit ba mona o yondo zalaka mama lelo tozo ya kosolola bande komoni na vie soko lingi ba pesa yo valeur, soko lingi ba valoriser yo, soko lingi ba tombola ma chérie, zala na vision, zala ka na esprit ya discernement, vanda ka pour réfléchir ça ka trop, luka ka pe réfugier yo moko. Parce que moi so ya kenda kaka bikende la mwanza lokola muto ameli masanga o potana. Bana basi ebele lelo bakoma bango les femmes sans valeur. Pourquoi ba obenga bino les femmes sans valeur? Maman, oza mwana mwasi, oza na copine na to boza na ba copine na bino. Parce que bana basi mbele balinga via ba copine. Mais na koya na histoire ya ba copine mwana na nga moko aza na Dubai, apesi nga lisolo ba copine, boko sanza mokili, boko ina batu. Okolukoza na réfugié yo moko, mais toza na sena mokili, on est des êtres humains, on en a toujours besoin de quelqu'un qui soit à côté de nous. Mais tu dois être maintenant vigilante. Osa la vigilant et vigilante parce que ils ont des histoires wana et ko toucher basi na mibali na koya nango semaine prochaine. Mais lelo nazo ngana no bana basi boye ba ko se valoriser, bana basi boye ba ko mi pe sa valeur. Bande ko ebele ya basi batula awa. Boza na groupe na bino ya bekiria ba copine. Bana basi ebele ba koma ata na mbongo te, molimo akoyibe zo sala bango. Molimo abondumbe zo sala bango. Kokota magasin, restaurant. Maman, une femme qui se donne de la valeur, une femme qui se respecte, à quoi qu'elle ne se balade porte à porte, ba restaurant, te koulkrami bali. Oso comprendre, to boite muto abima, mais ma chérie, et loko eza très précieux mona na pamba pambate. Loko za la pièce rare, loko za la moisson mi pesa ka lokumu, bana basi le ba misi sa valeur. Okomona mona mwasi akoti na restaurant, mi le zakara libanda, ya ko seka. Pourquoi? Parce qu'à moni bana mibali baza. Pourquoi pas moni mindele moko ba koko bazana bango ba riche ba vandi. Ba koti na restaurant na bazana ni à boire ya kosomba ni à kolia ba kosomba te ba komi ba commander ba vandi. Misu na bango komo le kamilai gauche droite quoi missile eza ko panzana na kati ya mabele. Pour na koluka banani ba ko futer bango facture. Et regarde moi ce genre de filles ba tondani na mokili obo na réseaux sociaux n'en parlons pas. Libanda ya mokili n'en parlons pas. Siko yo zo luka peza lelo zo mobile okozwa mobile ndena nzela wana. Okozwa mobali na nzela wana amoki zaka bakoko na mindele baza isumba ele ekoka bango na mutu biente nde okoki kolokota na bango parce que mobali aza mobali se respectaka jamais akoki kozwa mwana mwasi akotaka restaurant porte à porte bokenda koluka nini mama toboyi tokokende na restaurant kobima entre les filles toboyi te mama kende na restaurant respecte-toi. Okomi na restaurant vanda tranquille bayi batakutu te elongini na moyo okotana. Mais présence na yonde ba mona babi muto akota ki teke moto moindo moko parce que biso bato moindo zo ba soso pembe to zanga mboka te okoma na restaurant bato eza très discrète, les hommes respectueux, les gens qui réfléchissent, ba homme d'affaires ba yeba ba pema ba se reposer ba sali ba voyage tourna ba jet privé ba ina no ba se détendre. Mais yona ki bumbembe ki busendi okomona bana basi ndenge basi ba misisa valeur okomona bango baza ko telinga na basaki na bango na mbongo eza kuna na kati ya saki kaleso kokuta eza soutien eza singlet ba maputa na ba parfum mbongo eza na kati ya portefeuille te na ba papier nyonso nani bazokende koluka mibali partout. Mama mwasi ya lokumu amipesaka mwasi ya malonga amipesaka valeur kolinga te oba na kokende koluka mibali yo moko chance ya mutu epesa mela partout babala pele na bakati ya avion ozokende peza Dubai kosumba biloko ozokende Turquie osumba biloko okuta pe na homme d'affaires malonga na kati pe libala. Ozo comprendre? Na landa na église na biso et pas pasteur Charles Mameko papa moko ba utaka ko pambola mariage na bango azwa mwasi ne lelo koma mama bana na kati ya avion.
La sœur, elle a fait tarder l'avion à yaki na retard. Alors, place frère ana vandaki, des alaki, bavanda bangona sœur wana. Na kiti ya vandaki zaki ya sœur ana côté musu ezalaki ya. Avion est tardé qui kapona kozela. Tango aye ba komi ko ima. Moi c'est ana ko vanda pembeni ba sali connaissance na kati avion. Lelo akoma mama na ya, mama bana nde nanda. Et vous voyez ça. Chance à mutepe ça me la partout. Mais chance na ko ngangote o komisango lokola elamba tombola ka batali bakosomba pe bakosomba te batiki. Non. Zala pièce rare ma chérie. Tango bazo commando ezande yo il faut que de pona libera. Teke ozala tombola bwaka batiki o pe ya tombola bwaki okomi kwa kwanga échantillon basomba ka ote yo zande ko lakisa ke oui kwanga eza awa me wa échantillon mandindi basumbeli batu basimbi batala qualité ya kwanga. Bana basi ba yebisi ko mpesa valeur te. Okokota na restaurant boye, ma chérie, calme-toi. Tika solo parfait na onde e ganga. Tika beauté na yo accoutrement na onde ganga. Okolata na on sexy to boité ma chérie. Mais calme-toi, tranquillise-toi, arrête d'indisposer les gens. Bana basi belé lolo ba koma ko sala soni bandeko. Une fois moi j'étais au restaurant, na vandi tozo lia. Comment na bana basi ya bikolo na biso ba ye mangala ebele na monoko. Bo solo la malembe pe ya kovanda place moko ba komosa na ba rêver. J'avais même eu la honte. Honte. Soni papa zo babi tala bato boye. Soni. Siko mindele balinga koyoka langi na biso na te ya ba mangala, miso ba komi ko comparer bino nyonso bato mundu boza bongo. Oh, tout ça pareil te. Maman, okobebisa chance na yo na sekela mwanza place ako sekate mino tandi libanda lokola dessin animé moko Brian na Jonathan batala kai Ali Kali monstre. Ye mino neza kalibanda parce que ça forme misu ya mino na yo ko vache kiri. Yo ko vache kiri te ma chérie. Comment ko bandotika kamino libanda bo. Place ako sekeza te fe yo seka. Maman, obadi na ngwa ko yo za mwana mwasa zaka. Ikambu nini mama? Nase akoseka bako fino mabele, nase akoseka bako koti so misapi, nase akoseka bako beto tatamina bakwa ya batinel parce que ozana moto akoseka parce que koleka peka na koseka. Mais une femme qui se donne de la valeur, aïe bako pa koti ya makolo ma chérie. Une femme très respectueuse, valeur, personnalité et ganga. Okota na restaurant bobino turbo talaye la reine mère à koti place azo ke no vanda atike na bino solo parfait mélanger Chanel Dior et nananani soki Narciso Rodriguez botika likuna bozo ganga babi wow c'est une femme, voilà c'est une femme. Dès que moi sozo kota na restaurant comme que na lobaki ma copine bana besoin 38 dans na on a restaurant wana te. Ma chérie, bah on a besoin de 38 dans la haute. Bah on a besoin de respect na yondi. Quand on a bisika on a respect toi. Oko kende na restaurant boy bana basi mususu bande kula mila mibali bakoma ko kima kabino na ba restaurant. Yo ke na restaurant okuti tonton moko boye bana na ye. Yo na ye boye bana ki na kati ya restaurant to boye bana libanda. Alors mutu na mutu aye na ndenge na ye. Koma yo kokutana na mutu yo yeba ye libanda na kati ya restaurant. Otiki mesa na koma okendo yebisa sombelanga e kabelanga te malade koma bandeko. Bandeko, moi si dès aujourd'hui, bon quand bon pe sa valeur, bon ozaka na bizaleli. Au côté na restaurant moni tonton moko ye bakai. Ma chérie, ce qui a payé son beau tété, ça là c'est comme si tu l'as pas vu. Ah oui, c'est comme ça parce que ça milliers moko chacun pour soi, Dieu pour tous. Ya ye na ndenge na ye, yo po ye na ndenge na. Et obétier kara. Ce qui yende a tombé maboko petite ça va au saika. Mino ne peut pas besoin mon anate ma chérie. Et donne-toi de la valeur. Et ça n'a pas mis mususu muto akomaka. Ato zala ki fi moko libando zala kanona bilamba malongate. Et bato ba ngako finga bato pona kolata ma chérie. Ce qui va meme na cadre moko boza bato ba se respecta ma chérie. Luka oko taper na rythme wana. Parce que wana maturité na we komi kokola. Mais il y a des femmes qui n'arrivent pas à prendre du jet. Bah comme mon niveau moko boya classe mais yo zosa pour se rabaisser toujours. O comme côté le qui nous souba 10 000 fois nani azana besoin ya komona simana yo mama. Tranquillise-toi. Ozo baby sa chance na yo.
Basi ebele ba raté le ba mibala malamu kaka pona bi yelele basi ambeya mbeya. Ma chérie, tango lataki section kanela ki bato to olataki yango po sepesa jona yo to mo komi sepeso bité. Aujourd'hui je me suis fait belle na lati sexy non que nous dîner dans restaurant. Oui, ça arrive. Mais t'as pas habillé ça pour les gens parce que ça na bato musu balinga ala ki sabino ndenge azali na kimakasi. Bato balinga ko se faire voir a komi nesika moko boye azo sala tout boti ya eka. Ma chérie, ce qui aux na place à bongo dès aujourd'hui, maman banda koluka ko tourner linga page à vie na yo. Une femme qui se donne de la valeur. Ma chérie, match comment nango déjà minute ya kotanga. Mais alors ne perdez pas le temps ya ko traîner kana ba camarade moko ba fille sans valeur. Parce que ça na ba fille mususuwa, ba réputation ebeba. Tala nani okotambola na ye. Lukomi pesa lokumu ma chérie zwaka ta ya komi réfugié moko obandina moko boule si depuis na banda ko tambola na ye sala na bila ya vie na yo depuis banda ko tambola na ye eloko nini nango apporta ya malonga rien alors tie mpandi to tikali ka mbote téléphone c'est bon ozo kendo sa shopping ino sala yo moko omonite depuis banda ko tambola na ye apporta ka yo ni bonheur apporta ka yo ni eloko ka malheur na ko finga maboza ko finga na miso abato. Parce que il faut aussi apprendre. Tu fais tes choses, tu es discrète, tu te caches. Mais on s'est réservé nan ma chérie. Batuba situka kaka. O somba ke loko boy oui. Et bon ngana somba na tuna. Oh, o comme mena mundele na bien sûr. O linga ki ava ya linganga na tuna. Oui, il faut donner la... il faut penser à mon réponse au Seigneur, ça y est bien. Au PC, bon, les insolents, c'était au PC. Tu vois? Banaba, c'est belé, ton calme, tout changer ma comportement. Et belé, bon, comment mbéa. Au comment moi si, ceux qui a moni bana mi bala, comment ça, bah, n'importe quoi. Kotombo la bilamba, koseka, bah, va rêver, maman. Toi, tu croyais, dès que tu... Comme tu es en train de faire les défilés de mode, wana. Dès ozomi, lingi, c'est pas mi bala, tout vraiment nom de femmes légères. Parce que bango nyonso bakozo ba becho tatamika na journée moko boye bango te. Mibali belé basakana na basi. Ezapela mibali belé ba observaka basi. Okoza lokoti na place moko bien boye, mama ta façon de se comporter et tindi boss moko balonga landa. Pourquoi? Parce que oye mutu na se tu fais passer ta commande ba servir yo oye la ki mutute objectif nezala ki obimi oke komi se pelisa na restaurant au lieu aux zongi des fois peut le mbabilo anda. Mais cela ça ne te donne pas l'opportunité to okendo sali ba n'importe quoi na ba camarade na yo beaucoup tali 3 4 beaucoup ko seka na restaurant komi la kisa ba mabumu polele sexy wana na tuni olatela ki montu to olataki yo moko po tu te fais belle. Bande konanga basi mwana mwasi amipesa valeur mwana mwasi aza eloko motuya mwana mwasi bisika aza ife bato bayoka na sango okobima na café moko boke okuta na bato ebani na bango okomebisa sombelanga bière sombelanga muscador tala basi ya muscador na bamasanga 3 €. Mukoni ba osombelo champagne yo kotaki na café wana po na tonto wana. Ma chérie, quand tu sors chez toi olobiki na bimi il faut prévenir quelque chose na kati ya portefeuille na yo. Il y a des valeurs à moi, c'est ma chérie. Au cours de la pire vie, na opi ba mono. Eh, petite sœur, ne arrive bien, ya. Ba moni pe ozo somba na mesa na bino. Sans que hôtel mo ke lo singa bango. E belé ba koma kotonga kabino. Eh, partout to bi ma petite na koti petia bi senga ye. Tala sikonengo koma. Petia bi senga. Tamusuka na kacha ba tonton na wana. Moko asepela kana. O metango ayoki déjà petia bi senga mono déjà fi à basse classe. O mona teke valeur no kiti. Bana basi boluka komisa la ba grande dame. Ma chérie, même si t'as rien, fais-toi une grande dame. Grande dame a senga na nzela te. Yako defa mbongo pa nanga copine o oui na yebi ko rembourser nga te yako kendo senga kana banzela sombelanga kabela nga mobala kabela mwasi a ofele te. Soki mobala kabela le lobi akoluka simbo mabele. Lobi kuna ko sengo tatami, lobi kuna ko ngali ya o munoko. Boye bango te. Oh grand frère, quel grand frère? Na kuzu grand frère fini au libé. Hein?
Osa kobima ma chérie, respecte-toi, préparer quelque chose o ebike soirée o e ko accompagner nga na mbongo tina zonga na ndako. Na bima ki na misala plusieurs. Na bimeli mutu te, o tina mutu na o nakutana na mutu, nakutana na mutu te, c'est pas mon problème. Mutu wana ayaki na projet na yenga pe na kena projet nanga. Siko ya nini bokoma kuna na ba restaurant bokoma ko senga batu, bokomi ko sala ba vare via ko luka mibali balinga bino, bosi bolie bomeli na restaurant batu. Mais bokoma luka batu ba futela bino. Vous ne voyez pas ça qui la honte. Et ça soni. To boite batu bozana ba camarades. Mais boluka na bomi pesa valeur. Mwana mwasi oya milinga kami pesa lokumu. Mwana mwasi aza eloko motuya. Mwana mwasi azalaka te sombelanga kabelanga pesanga. Te ma chérie. Bimaka pe na propre mbongo na okeno mifa o se fait plaisir. O sombi sans que o senga. O sombi sans que o iba. Bana basi lelo ebele bakoma na via ko iba. O kendo iba na magasin kwa Zara. Poke na elamba Zara wapi? Ozo kende ko iba elamba Zara blouse on alati apamba 79 euros. Okyo iba eloko 79 euros. Est-ce que yobo motonoza 79 euros? Kende somba eloko na magasin bima. Siko yo muto tambola ne kiria bana basi ya miyibi. Siko bango tango bazo commettre ba makambo bongo yo kalise ko échapper. Yo pokota ne kiria na ko ibati. Bana basi bo luka bomi pesa valeur. Bakoma ko kangaka bino na ba prison pona ko iba ba biloko na ba H&M na ba Zara. Et à la sens ozo ke na restaurant, o komi na restaurant comme luka ba kokwa mindele moko bokutu tina to embrasser bango pour ba foutre le facture parce que tu étais sorti sans que oza la complète. O mona ndenge boza ko se rabaisser via prière bana basi bolingi soute comme ka via mbeyambe ba via ba café mwana mwasi pe lelo lobilo bikuna ba omo na café valeur edimina boye bango te. Oza lelo na café olobi na café olobi kuna na café ma chérie respecte-toi. Eloko eza ya motu e mona na pamba na miso batu te. Même ba musicien mokili ba yemba. Mambila bela yemba. Phénomène. Eloko ya valeur e mona na pamba te ba tuna na sango. Yo zalaka na Bruxelles oui. Oh, wa pièce rare. Mais lelo ba moni na café lobi kuna ba moni yo lobi kuna ba moni ma chérie muta obalo azate wa mwasi masanga 3 euros maximum 6 euros. Jour ma toso mbe champagne à 150 euros. Alors bana basi boluka bomi pesa lokumu. Bokoma kana ba millier moko boye mama ezala fête kobina pamba te. Muto ataye asengi maboko mama tobino non je me sens pas bien merci. Vando a danseuse te ma chérie vanda. Ongana na keko bilo kwa ndombola nozo katela batu mobali moko malonga zalaki na lingaka yo bana mibali moko ya bien ba respecta ko bazana moko pe atia ko miso me kaka ndenge ko miko pumbisa makolo kwa mutazo bina danse ba sénégalais na basala ka makolo bo crier kale se ko miko mona na boba ko zoka kana bakino na toilette ya feti basilani na yo Valérie Misili o bebisika chance ne choli na maibo ebele lelo bakoma bakieto bato ya jalousie na mitema bango moko babosani ke batambusa vie na bango na ndenge ya bosolo te bamema vie na bango na loyenge siko lelo poko ya vie na bango ekomi butu ekoti bakoma oyokela bato mosusu kanda kieto oh yo moko mandasi ko kosala nanu analyse ya vie na yo debi ya vie na yo ezalaka ndenge nini tango ya mulolo iki mamo banaka kotambola ndenge nini tango ba shekuliste bazalaka ozalaka mwasi ya kombo ozalaka ko se comporter comment lelo komela bato aketo omoni te moko ndo kata vie na ona nzela. Alors biso ba leki pe tozo bimela to pesa exemple na ba leki pe ba oya sima na biso bana basi ebele barata ba chance na bango na mibala malamu pona nini bizaleri malanda ngulu ekiri lo songo biso baswai to bengaka ekiri ya banzoi pas de conseil so mona bakipesa banzoi conseil na mondo ya lelo oyo Ukraine kuna baza ko beta na Russie yo vendeli ka via mipiku ba camarade okotaka ba café bakoma na via ko sambela ota yango simanda kuna nga baza ko kanela ngo butu lokola moi yo zaka na via bumbembe okoti na café obimi okoti na boîte obimi yo na kati ya boîte ndeko kutela mama réfléchis toi
bana basi bomi pesa valeur mondo ya lelo bakomi kotala vision de loin mwana mwasi ya bia atalaka vision de près te non reve nakutana na jo moko ya malonga nzambe esalanga grâce natambola na belle voiture lokola range ya monene wana Kim Kardashian akumbaka. Ah oui, nzambe na besoin na kumba voiture moko ya malonga, nzambe na besoin pezo pesa nga vie oyo na yebi na kolongwa na poto na ke na tali bana na nga bitike na tali mo poulailler na ngai na Kongo na zongi. Mais yo zaka na ba rêve na kotaka ba café na liaka ba kuanga ba Thompson na bina ba fina nga mabe na ba boîte na bima na seka na mibali ya yo vie suki wana. Après ce que moni ba petit à quartier ba komi kokolo komi la bango keto. Bana mike ba komi ba coach ko ba coach fez na boyo komo siliki la bango. Ma chérie, grande sœur, yo legisa kitana o. Il faut tala sikoyo okende o swana na le passé na yo. E ko swana na nga itenga na le présenter. Nga na ota esko futur na venir. Po nga na konta le présenter. Yo siko le passé na yo ne bomi yo. Siko futur o koma ngote. Ozo comprendre. Alors biso pe ba leki o tozo koya to komo ken déjà na pourquoi pour ba petit tiers déjà tongo etani pona bango. To tiki la bango place. Siko exemple la nini obana na ba koya ko kute pa na biso. Yo moko grande tiers na TikTok na YouTube ya mine zalaka ya. Ko seka na mibali nyoso. Bana basi bomi pe sa valeur parce que za pe na ba escroc bazo saka na bana basi ebelia. Ozo comprendre. Alors mobala tala ka mwasi na kokotsa makolone na isika oya ko osakana na. Ma chérie, donne-toi de la valeur. Mi bali baza ba observateur mi nene ba observa kabasi. Ko bebi sa chance na yote na bilanda landa baninga na loyinge. Ok na restaurant ko lia ma chérie, va te faire plaisir. Comment commander l'IA, paye ton facture, tu rentres chez toi à la maison. Si vous avez un tour, vous avez quelque part, bima na malembe baye bakika ke mutoya ki awa alia ki akei. Pe place na soko adopter ngo, okomona ki ba komo peso respect, ozoya ba o servir on a respect. Mais bino boya ka bokomo sala ba va revient na toilette na discothèque ko seka ko ngbenye komo tuna na kuna il y a pas de messieurs des hommes ici qui cherchent des femmes. Oh, honte à vous. Soni penza. Na moment oya lelo ya mukolo ya lelo ya 21e siècle to ko ta 22e siècle. Batu bakoma ko lelela nde nzambe apesa o mobala malamu yo zo kene ko lukaka bango na ba discothèque. Okomi na place moko ka mino libanda ma chérie yo ko vache kirite. O sa publicité a vache kiri o likabuni. Vraiment bana basi bomi pesa valeur. Et surtout bande konanga ya bana baso ebike oza sel na bana to mi pesa respect. Ma chérie, koza femme c'est les synonymes à mon kérité. Préférez même ozala yo moko ki ozala mal accompagné. Mais ce que c'est bima ma chérie, talana nozo tambola na ye. Ba camarade nga na koyela bino histoire ba camarade wa betela na Dubaï na oki somo. Mutozo pousser moninga na nzela mabe po akenda lia nye. Mutozo pousser moninga na nzela mabe po akenda kufa. Après si maboza ko sekaye. Il fait kotala nani yo kotambola ne kwa camarade. Réputation na est-ce que bongo na ye. Et donc on a malonga réfléchir ça. Na ajo ya komi nango ni nango azo envisager comme lobi nango. Parce que biso basi to komi na âge à 40 so komi na âge à 40 ans, 41, 42 to koma ko banga vie. Na ba te ménopause bangi sa biso poani. Okoliti, yo ka se ko za internellement, oza immortel. Non. Alors comme âge au sagesse fait ça. Mais si ko e pas na biso basi ebele et comme à ce ko âge à pité. Âge à mobulu et pas mi bali n'en parlons même pas. 45 ans, mibali 50 comme ça, bango quoi bandoki. Pareil aussi chez les femmes, il y a bas c'est comme un plus pur. Puis te kolingaka bana mike. Surtout ba bazana ba 45 ans déjà ménopause de ces vendis ba comme kolunga bana ba 35 ans ba 30 ans ba beta ka bango ba tatami. Et regardez-moi tous ces genres de femmes là. C'est que yo il faut le cause à na camarade yo ebi bongo ezo sala. Ba camarade qui tombe ba kisa impuissant ba vie ba to baza. Ongo ki na mabe ma chérie pardon to banga nzambe zonga boyeko nini. On to bima kaka to kende ma chérie. Via ko bima bonini. Muninga zo pekisa.
moninga malamu yo wana eto mayeto bimi ozana kapya yo bimi komika kuna place ba vache iri basi abisekela mwanza basi baseka sans pardon saki basa bango diki. Donne-toi de la valeur, ma chérie. Tu es un être précieux, na à mon un être humain très précieux. Moi, c'est appelé ça biso valeur. Moi, c'est appelé ça valeur. Au même Jésus na libumu na yo. Toi, basi, to mema Yesu. Hein? Mais bino basi bokoma kaka lokwa ka ba mbeya okomona mwana mwasi na kati ya babisi bana basi misusu omona mutazo solola na lobi oh bato bikolo e koma kosala na soni mwasi aloba na douceur ma chérie toi na besoin oka voir na hote soko moni moto wana masolo eza molai na ye bato bana kati ya bisi bana besoin oka conversation na hote s'il vous plaît. Tika komi kitisa na kati ya bisi tamusu tonton moko alinga kwa mono zo ganga bongo kwa mtozo belela mikate na mutu yebisa eno na koma na destination na kita to solola bozala na douceur te moi si fiwa peso kombo la douce sala matata no na kati ya ndako libanda zala douceur vraiment bandeko nanga mokina ngai na sona bino les femmes donnez-vous de la valeur bo mi pesa valeur mwana mwasi ayeloko motuya mwana mwasi amona na pamba te eloko ya talo ya chere mona na pamba te mwana mwasi oza tout le temps na café na ba boîte de no luka nini oluka kanini na ba boîte de nuit na ba café butu ovandaka te bakokende na kopapo machete ezala na Europe na Congo boluka kanini ma chérie donne-toi de la valeur okuta na Dieu kitoko so ozuna mobali te soki aza déjà ma chérie libanda tout apoane tala pe ba camarade nokozana bango est-ce que bazo apporter oni na vie ba camarade wana lolenge na bango bandeni ba camarade aketo to ba camarade ba apporter quelque chose na vie no eko orienter lobi na nzela malamu parce que toza toujours na besoin bato ma chérie aura ta chance na opona ba camarade aura ta chance na opona conduite na o mabe alors améliore-toi okuta na coach Fezna mate yawe ekota na kombo na Yesu esala musala na vie na yo mi pesa valeur oza na place à kovanda oya kokende te ma chérie reste chez toi si tu as tes enfants amuse-toi avec tes enfants réseaux sociaux comment nangolo lo place à kosekisa bato et remplacer ba cinéma na place okende koleka ba mbeya ba ke ba tiro poison quelque part na ba jalousie à mokili oyo vanda na ndaku na yo soki ya yo eza ya yo nzamba ko baka tellement ki osa ta course moko ya yo moko pas faut kutana mobala vina mais tant mususu ko zaki na ba camarade ba ngaki ba décoration linga mobali wana te boluka ka impena ko réfléchir ko zaka trop na yo pe yo moko tant mususu makamune simba te po zaka ngulu pa banzoi na bato wana bato ya bilibabe bakangela au chance bino bokaisi ba camarade no so tambola kana ngwa mokili ba bato a chance camarade muso yo kila ko kietu me asekisa ko libanda na motemo yeba te aboma okala mais yo wana ndo sala kana tour de Paris tour de Belgique tour d'Allemagne tour d'Angleterre États-Unis na yé na ba restaurant to boy te ko zana bato mais makamu mususu ko se réfugié ka mo ke pe ko sa ko so abengi yo ah oui non c'était pas prévu mais la maika brusquement. Ok, il n'y a pas de souci. Camarade maman on batté. Mais ce que mon camarade comment on crée la jalousie, azo manipuler un esprit. Soit tu utilises ka étoile na yo. Yenda mi makona mabe. Pour le lo comme bongo tulo comme nzombo le soir. Ye. Alors bana basi bulu ka bompi sa valeur. Oza kamundele te bazo le kiso na butu ka mundele yango yo non wa mutu. Mi pesa lo kumu pokuta na mutu amala na vie na. Kozala mbeya te porte à porte te les marchands bila oli kambunini. Ok na restaurant minu na yo kanga wa vache kirite ata mamba ko seka. Na sekite est-ce que omoni minu? Yo ka vache kiri asala ka publicité ya ba fromage wana. Mais toi t'es pas vache kiri ma chérie. Kangela biso minu. Minu mwasi ezaka diamant na miso mobali. Oye bangote. C'est quand la mobile dans la chambre, il banda mutu sana besoin mon ami nonote. Muso se ka opisa na lole mo libando kasuka muta ole mbola balabala. Li kampuni.
En tout cas, qui on a gagné na son ami na poko na lelo yango wana. Coach Fez na encore et toujours moi na mboka. Abonnez-vous massivement à Panjo Koto ici c'est chez nous. Andé pas na biso, likez, commentez, partagez. La seule et l'unique, la marraine de tous. Mais respect à mes respect à moi. Bana baso ba okota formation, toza ko améliorer ba comportement. Et ba camarade jo boko mona ke bana nanga ba timino mupandi, c'est que ba kati papier à vino ba boaki, to changer étape et to komi na côté mususu. Vraiment il faut amélioration à ba comportement. Kota la nani o yazo apporter un plus na vie de okozala nai. Ba camarade bazo ko apporter le côté ale ma chérie évacuer lenga na bango tia bango musika. Toza na bango besoin te. Voilà message muke kota e sala musala nango na kombo na yesu na ebike nzamba ko sala. Vraiment merci beaucoup, je vous love ya trop. Bonne soirée à vous. Au revoir et à la prochaine. Bye.